Bande ko nanga ba Congolais bisika nyoso bozwami na ye ko pesa bino so mbote pe na meka kusala na bino mwa muke na kaka mai mazako le kati na mboka na biso. Oyo video ezali kotala tolo ba optique sociale. Pour être communauté ça vraiment malade mingi. Oui, je comprends parce que lorsque mboka eza ko bongate bai politique bazo sala musala ndenge sengelité makambo nyonso ko beba ikokufa. Pour être ceux qui régime pouvoir moka makasi ezali ya bato baza consciencieux ya bato bazo sala musala ndenge sengeli. En tout cas moins ko éviter makambo mingi ezali social na biso eza ko simba te batu bazana misala te ba oyo bazana mwa misala baza kozwa salaire malonga te. Alors yango eko permettre eza ko permettre te pasi na pasi ezala kati na bandako kati na mabota kati na communauté congolaise bisika nyonso meme na diaspora bisika tozali awa po ete ata soki mutu asali musala esengeli kotinda mbongo na mboka mingi na engumba Kisasa yango wana kutuba Congolais belé oh na Kisasa alors que Kinshasa n'est pas le Zaïre ou le Congo. Alors ngai point oyo na lingina lobela mingi ezali oyo etali boyamba na biso ba église foi na biso kondima ezali pasi pour être tolobi pendant des décennies maintenant presque 30 ans ngoyo toza koteya batu mais batu bazokipe te banda ebandeli eyebanaki malamu ke soki mutu andimeli Yesu Masiya na biso oyo tondimelaka ye soki mutu alobi ete akobanda kolanda malako na Nzambe soki mutu azali membre kati na lingomba songolo tango na kala yebanaki ezali kolanda mibeko ya mukana na Nzambe toloba kosala effort n'est-ce pas ya kozalaka kati na mabete okoboma mutu te okoyiba mbongo ya batu te to biloko ya batu te okozwa mwasi ya batu te to mobali ya batu te okotonga baninga te okozala mutu na bitumba te ainsi de suite. Mais eyaki na courant religieux moko boye mingi na ba pentecôtiste donc biso au miracle au prophétie biloko wana etumbi pe ebomi mboka au point que biloko mosusu mike ye kolanda tout ça tozokamwaka kaka mona soki mwasi lambeli papa pasteur elubu ya kitoko jour wana nazoloba na kimokolo dimanche okoya mama na bino lelo botelema totia maboko likolo akomi bishop toloba te makambo ebele soki nayi ko intervenir lelo c'est parce que namoni trop c'est trop nasololi na bandeko to partageaka na bango bamusu baza na kati na mboko bisika nga na fandi bamusu baza mwa libanda eza bato oyo topesanaka baconseil bango nyonso bazoloba o ekomama bango nyonso kiresion bazoloba o okomona kutu mingi koleka bien sûr mais nga naza pasteur te mama papa naboyi conseil te nayebi yango mais ezali na terme moko balobaka to expression mo balobaka na bosani expression yango conseiller un peu que ça le nécessaire pour que pire eyate l'expression va venir. Cela veut dire que ezali na ba oyo baza déjà destiné na moto nga naza pasteur na yebi yango natanga kamukana na Nzambe mais ezali na ba oyo atako baza kati na mabesi koyo mais
bakoki ko changer le fusil d'épaule babongwani pe babani kosala makambo malamu fin du monde koya na oyo biso tondimelaka yesu retour na ye eza pene mais eloko bato babosanaka liwa pe ezali. Donc on ne peut pas seulement dire nazozela ntango yesu akoyaka. Non, à la seconde près okokufa. Et puis nayebi te soki totikaka sikoteya. Non, je ne pense pas. Tokoteya, toko-informer, toko-annoncer, toko-dénoncer eloko oyo epesaka pasi na bakongole nyonso. Soki olingi odénoncer eyebani tika kaka nakotika te papa mama nakotika te. Nakotika jamais. Wana nde mosala na ngai. Batineli ngai ba image moko catastrophique. Catastrophique. Nazangi terme nayebi te nabenga ngo hécatombe. Nabenga ngo nini? Déluge nayebi te. Moi si ya pasteur oyo akeko se dénide asali ebele ya bafoto ebele ya bavideo ya tenue d'Adam et tout ce que vous pouvez vous imaginer. Batina bafoto yango pembeni ya foto ya mobali na ye na église na bango na Seigneur. Pasi na ngai ezali bisika ya oyo tobengaka bandimi bandeko na ngai ya basi pe ya mibali ya bakongole na Allemagne, na Belgique, na Hollande, na Canada, na Angleterre, na France, un peu partout, hein, na diaspora. Batu ya ndenge wana boko benga bango na ba terme oyo kuteza na kati ya Bible te. Je n'ai jamais vu dans la Bible là on parle du couple pastoral. Na mona ngona no te bola kisanga yango soki ezali. Bible lobi soki naza en mesure ya kokipe ndako na ngai te nakoki jamais par effort moko boye nakoma kaka pasteur ki pasteur yango bomonaka ngo ndenge nini bandeko na ngai toloba te ntango mwasi na yo abimisi bafoto ya bolumbu apanzi yango mokili mobimba tango oyo batu nyonso nayebi te na soni bozaka mpe nango te bandeko même kibomoto kaka. Mais ce pasteur là c'est pas s'il est de l'Allemagne ou de la Hollande, il ne doit plus se mettre devant les gens et tenter essayer de dire oh azote abatu na bino ba oyo bozo kende soit disant dimanche na église wana na église na ye po ba église zaka bino zaka yesu te boko kitso ko kende kuna te. On doit cadenasser cette histoire là. Et je m'adresse surtout à vous, soi-disant pasteur, soi-disant apôtre, prophète, Osokinani. Et il y a un solo banini, bakanga ponanini. Non, on doit fermer cette histoire-là. Comme l'église wana ya pasteur wana, et qu'il y a quoi na mbeba, il faut qu'on kanga eloko wana. Mais ce qui est à la nzambe, et que il y a une structure vraiment na bon nzambe place wana, bakofandi saye pembeni. Akobana kofanda na ban aye koyoka mate ya zongi me bakamati mutu mususu ba élever na place wana mais lokola ezalaka ya bino ezalaka nzambe te moya kosala ngo te esengeli kokanga eloko wana yo oyo ko continuer okende kuna ozana malédiction ala kele biso ngai mtu nalobi yango te mukata nzambe nde lobi yango okende su kosala nini kuna toloba te mandeko congolais musala soki ezalaka ke moto oyo démissionné mbe natiki yango mais c'est parce que eza na makila na kotika mpe yango te tokoloba ndenge nini bolandalanda bamiracle miracle yango tomonaka mpe te boyebisanga kaka moko oyo afungola misu ya aveugle bopesanga nkombo na ye aza te nani oyo atelemisa koka na bato nyonso ndenge bokumisaka bango aza na ye te.
nani oyo asekwisa mokufi bakombo nyonso bositaka tobandi na Kinshasa toke soki na États-Unis bisika bomona ndele koma lola bopesanga kombo kaka ya moko mosusu na Angleterre abisika na fandi aye na batelevizio na ye asengisengi bino bambongo escroke bambongo na modele moko ezalaka te bino nyonso bozosopana kuna po ntango okolata elamba soki ya ndenge nini na Angola pe na Kisasa na Afrique du Sud bafiancé otika kuna bamona yo bamona ke yo pe ozali boke kopesa ye bambongo toloba te asekwisa nani abandi osala bacontener ya biloko bino moko bopesi ba biloko bino moko bofuteli yango douane na mai bino moko yaye kutu te mais kolia nango succès na Bakongo na Kinshasa awa bazosala miracle mais kuna akamati babeki nyonso babande kotia na kati ya conteneur na chaise roulante na soki appareil nini ya bakoka alo kokabango kuna pe azolakisa yango na télévision mais nyonso na bozomona kaka te namona kaka garçon moko boye ya mulai moko mosusu ntango bacombattant batelemaki ndeko nazoloba wana nayaki pe na pokwa wana po eza pembeni ya gare ifale nazwa na ngai train namoni bato batondi ebele nakei wana ndeko moko atangi kombo na ngai sikoyo un garçon long détail lancé nzoto mike atangi kombo na ngai yeske yazalaka pasteur na tenabi yo kutu oza epa ya sorcier ozobenga ngai nazalaka pasteur te kipasteur ezali nini babuzo bao bazomelisa bino wana bato wana bazobaka verité te ata soki yo ozwi mwasi ya bato ye akanga mariage mbala moko okopesa ba veste na bambongo tout ça ekoma succès akanga ba mariage mais akolanda te dega nini auti kosala pasteur aza na droit ya kobalisa mwasi ya bato te mais ce sont babiloko wana nde soi-disant pasteur entre guillemets na kati ya Europe awa baza ba champion na yango baza ba champion na yango tosole na sœur moko afan na Hollande asaka ba émission naza peut-être permis akotanga kombo na yawa te namoni video asali mobali moko aza na hôpital lelo oyo po ete asotaki soki na 3e niveau mobali wana balingi basala mariage na mwasi oyo autaki kobala babotaki soki mwana moko metango mobala bimbo kende kasi na nini yo na Paris kosomba bilamba ya mariage tout ça mwana mwasi wana ake kuna abandi bienga na moko ya bamakangu na ye akala soki ya sikoyo makambo yango ezalaka mpe mpasi koloba mais ntango makambo ebimi polele mobali wana bimbo plus question de mariage terminé il fallait esalema soki le 15 ya sanza oyo directement mwasi wana coup de fil epa pasteur na mwasi na ye baye wana o te kosala ndenge wana te kotika ye te mariage esalema nanu bongo bainvitation oyo osi epesami pasteur na mama pasteur soni mpe mawa mariage esalema nanu moto auti kosala ekobo meme na Matthieu 19 yesu alobi sauf cas ya adultère botanga bible te eza mawa mingi eza mawa mingi bino bato bobebisela biso mosala tokotika mpe bino te tokotika mpe bino te eza mawa napesaka toujours exemple to définition ya mosali na nzambe mosali na nzambe non seulement aza choisi par nzambe abiangami na nzambe alongwe bisika azalaki akomi bisika mosusu bisika nini bisika ya kosala oyo makambo oyo bato basalaka me ye akoki kosala yango te makambo oyo bato bakoki koloba te me ye alobi yango nayebi te bino bozosakana na mosala oyo ba Jean Baptiste bakota na lola
na buzoba na bino bino pe bokota na lola. Alors nzambe yango aza injuste. Or azalaka injuste te. Cela veut dire que bino nde boza na problème. Napesaka exemple il y a quelque temps na bane osola na ndeko moko oyo akende kosala filmage pe reportage ya likambo moko esalamaka na Londres awa na Angleterre toloba abi babengi ye akende kosala reportage kuna ya nini. Il y avait un garçon, un jeune homme azalaki moyembi na kati ya église na biso binzambi oyo bapentecôtiste oyo bato badéforme soki na modele nini, mais akosukela wana te nzoka nde aza na baambition mosusu na mutu na ye. Ndeko wana amanipulaka anglais parce que tofandi na mboka ya baanglais. Soki yo outi kisasa oki na Lubumbashi 2 ans après okoloba swahili te. Soki yo outi Goma oki na Chimbulu 4 ans après okoloba Chiluba te. Donc c'est normal. Les appels comme ya kokamwa te soki ya nini te alobaka anglais très bien. Ndeko wana un autre jour à se retrouver nakati ya supermarché aza nakati ya supermarché asali oyo amesana kosala, mais cette fois là bakangi ye alingi bima boye stop bimisa eloko oza nango na poche nini ceinture bandeko ceinture ya kolata na pantalon alingi adiscute babendi ye babi yaka awa bamimi ye bisika na eloko tobengaka na anglais wa CCTV bambandi kolakisa ye basene na ye nyonso ndenge ayibaka jour wana ayibaka eloko boye jour wana ayibaka boye moyembi moya aloba lisusu eza te. Alors qu'est-ce qui s'était fait? Babengi police ya ye ntango police ya ye na bato oyo bayebaka ye bainforme soki epai na ye soki ndenge nini pasteur ye wana ye pasteur na ye soki bokotika yabi te tokotika ye te yo nde pasteur na ye signe awa tondimi. Pourquoi? Parce que pasteur alobi il est 10 heures du matin, dans quelques heures à 3 heures de temps bato bazokende déjà na église lelo nde mokolo na ya mariage. Abi ok pona situation wana et puis na mboka oyo police apesaka respect na médecin avocat na pasteur bien sûr oyo ya solo abi signé mukanda wa soki akimi eza na mutu na yo asala mariage wana après ayako se présenter na police station. Garçon wana bateki ye ake kosala mariage bénir mariage na ye mpona ngai nakoki kobénir mariage na lisusu te bokotunanga mpona nini. Je peux m'expliquer bibliquement parlant mpe oyo baza na molimo na nzambe bakomprendre. Basali mariage quelques semaines après bamoni baaffiche na kati ya mboka bisika fandaka ebele photo na ye tout ça balobi makambo ebele boya et les gens savaient qu'il était chanteur ou musicien chrétien tout ce que vous voulez. Mabili kambote talaka bakongole ndenge tozalaka bato baye kuna me baya komona sala yango etondi. D'autres se disaient ntango mosusu eza concert parce que azalaka musicien bamosusu bayebi événement moko boye tout ça. Bon peut-être abengisaki mosakoli moko kouta soki wapi ya mundele to ya kisasa to bakomi bamoni musique ebandi adoration et tout ça moto azalaki na micro kuna modération ya
kasa. Muke boye, pasteur moko ya nigérien, aye, bandikolo ba anglais, bele mulai wana. Après babengisi genome ya muyibi wana. Tanga komi wana. Babandi kolatisa ye. Babiloko oyo pape wa Roma alataka. Robe moko ya jaune ya mulai. Soki biloko mususu na kingo. Mwa kepi moko boye ya rouge, soki ndenge nini. Après naki mwa chapeau ya papa wa Roma peza. Bakamati na eloko to benga na Swahili bakora. Donc nzete oyo ya mulai wana. Akomi nani? Akomi bishop. Lokola télévision moko boye ya ba congolais na ba angolais alaka awa akomi koleka kuna anglais mulai. Akomi bishop tout ça. Quelques semaines après oyebi ngai tango na monaki eloko wana nabi me congolais to lekisi tina niveau boye ne connaissant pas ce qui était avant jour ya tolo bandenge nini o batiaka ye pape wana sikoyo coïncidence na yebani na mutu asalaki reportage tango tuzo solola namoni abandi koseka po nayebisi na bi me abenga pasta ndenge na bi nga nalingi suba terme wana titre wana komi kopesa na pasi abi pona nini na nayebisi na bi omoni makambo namoni lobi na télévision boye na boye aseki ndenge nini ozoseka boye aseki makasi natiki après ebisi na bi oyebi pourquoi nazoseka abi eza textuellement ndenge oyebisi ngai parce que nayebisaki na tunaka na bana osola na ndeko mosusu aexplikanga makambo ya kimuyibi wana ya ceinture ainsi de suite tango sikoyo naye komona makambo oyo ya ndenge babatie ye pape bishop soki archibishop sikoyo nasangisi deux histoires wana tango nayebisi moto asalaki reportage yango aseki makasi abi oyebi pourquoi nazoseka nabi te c'est parce que kaka ndenge olobi nde ndenge makambo yango ezalaki congolais peti yango azotiela bato na maboko na mutu hey bishop tell me what do you think what do your God tells you about me today God na ya koyebisa yo nini po God na ya za tala kaka oh congolais pasi nazakana kulutu moko na respectaka mingi ayebisaka ngai lobi ndeko na ngai soki ezalaka ke tokozonga lisusu eke nzambe ayebisi ngai nazonga na Congo nakodesobéir nabi okodesobéir nzambe abi nakoyebisa nzambe nakokoma kuna te asala ngai ta eloko mosusu to atina ngai bisika mosusu nabi te kulutu eza ndenge wana te toza bakongole kuna nde nzambe atinda biso me faute ezaka ya biso me lokola biso nzambe atelemisa biso kati na communauté oyo tofungola matoi na miso bato mosusu eza travail moko très difficile tokotika te na yebisaka bato nalobi qu'est-ce que c'est qu'un pasteur eza séminaire kutu na si na sala esengeli malheureusement bandeko na ngai soki okweyisaka te soki otiaka basi matoi te soki bakolanda okutu te alors que eza séminaire moko il faut kutu napesa bisika ebele parce que c'est le début même. Comment voulez-vous qu'on parle d'un avion tout en ne faisant pas allusion au pilote? Comment voulez-vous qu'on parle d'un hôpital tout en ignorant les médecins? Comment voulez-vous qu'on parle d'une école sans qu'on ne parle pas, et d'une manière convenable d'ailleurs, des instituteurs? Et comme ça, parce que nous devons connaître d'abord réellement et convenablement qui est un pasteur. Et cela, c'est
d'une manière globale ramassée. Tout le bango na lingala nani nde akoki kosalela nzambe. Mutu nyonso te. Mutu nyonso te ndenge tozomona lelo oyo. Mutu nyonso te. Tala, omoni bamboka oyo bazobenga ponga na kola kuna mingi eza bamboka babengi kabambari, bamboka babengi kasongo, ngai nazalaki na bakindu kuna na bakalima na bakasese punia bisika na banda école primaire nanga, première primaire nanga na école officielle ya zone ya punia. Papa nanga azala commissaire de zone kuna. Kuna banzela ezalaki na tango wana okomona bokomi bisika moko boye na kati ya kamia munene toza kuna likolo d'abord tondisi ba marchandise ebele, après bino boza kuna likolo balobi bino nyonso bokita, bino nyonso bokita. Siko basali ndenge nini? Boy chauffeur aide chauffeur donc aza kuna liboso ye mutu azo guider chauffeur. Siko chauffeur wana problème eza nini? Pont eza te na lingala makanza gbagba eza te. Nini ezali na place nango? Banzete mibale ya minene, moko na gauche moko na droite. Mbula ezobeta makasi, et puis eza très glissant, et puis rivière eza kuna na se. Donc soki otali kutu soki kizunguzungu kwei me balobi siko bino nyonso balekisi bino na modèle moko boye po batia basinga mususu pembeni kuna do bozo sima basinga wana mikolo bazo kanga bana tout ça ba mama ko banga moko okomona bino nyonso boleki. Sikoyo boy chauffeur mtozo guider chauffeur yaka à gauche stoppez à droite kende boy tika ti chauffeur a comme de l'autre côté ndebo mati obike na place wana ko il faut zakana molimo. Pourquoi? Parce que ce que chauffeur a sali en moté, en tout cas ça passe. Bon, pourquoi il ne pas choisir? Pour y a un chauffeur. Moussa na biso ba pasteur ya solo nde yango wana. Donc ozo kumba milimo batu nyonso. Soko kowa yonde owa. Ba mususu bakubika. Mais yo ozo la kisa bango nzela, ozo batela bango. Lelo yo ba pasteur baza ngulu baliaka bana na bango. Okomona mwasi ayi pona ba problème abotaka te, obandi kotuna mituna pour que ala kisona michopo nyonso. Tango yebisi mama kamona nyonso al et comme c'est occasion yo obanda ko bandeko. Mais pas si bisika ezali tango pasteur wana ko sala ekobo wana olie bino bo tika ye bo longola ye bo bengana ye, au contraire bo komi ko gracier ye. Bible lobi nani mtu ako soki problème na basali na nzambe etal kanza ba wana baza basali na nzambe te musala weza musala ya minganga ba médecin o ba opéraka bato soki hôpital wana eza sûreté na mutu wana ba ko engager kutu te akosimba bisturi yango ndenge toloba te bandeko. Ba image na moni ya mama pasteur wana te eza passé a mérité te kozala mwasi ya pasteur wana a mérité lisusu te koteya po ete biso balakisa biso peto ezalaki ndenge wana soki mwana ya pasteur to ya diacre akumbizemi na pasteur to diacre wana botiki musala bofandi na ba boyebi kopesa malako na bana te. Mais lelo oyo tote ya masumu te
Nzambe ayebi. Oye ko mama ki. Oye ko ya. Te. Eza ndenge wana te. Mboka nini oyo punition ezalaka te. Nzambe mutu akelaki biso pe biloko nyonso ya mokili. C'est un Dieu qui punit. Et d'une manière sévère d'ailleurs. Mukanda nzambe yango moko. Eza na ba sorte ba punition modèle na modèle. Bon, to continuer na makambo ya boye. Oyo to komi siko mutu ye moko abimisa bilamba abana kosala ba idiotion na moni wana mais zaka ndenge wana te ko mama te. On a infligé des punitions aux musiciens. 15 ans, moi, je vais faire la musique dans le côté. Mais pourquoi pas ces pasteurs au bazo tika la bolombo nde konangai. Quoi bisa batunyo sa communauté oya komeka kokoma kuna biso na yeboy. Longwa tika dirigez-les vers d'autres pasteurs. Oya bazana mwa malamu. Bako zanga te soso pembe azanga na mboka te bandeko. Dans votre ville, aujourd'hui, Bruxelles, vous avez combien de Congolais? Il y a combien de Binzamizam? Bah, passer vous avez combien? 100 sur les 100. Combien ont un comportement où vous les écartez? Qui pouvait croire que la musique serait interdite en Europe? Avec quelle force? Parce que derrière la musique, non seulement il y avait les musiciens qui venaient de Kinshasa, il y avait d'autres musiciens qui vivent ici, au Babaneko Bengisa, au Tela Beta accompagnement malamu, le rôle accompagnement na biso ayete yaka. Au komona outi Hollande ayiko beta accompagnement na yawa. Ba ceux qui comptent 13 ceux qui a un mois sur combien abimi na moi quelque chose. Ba coiffeur, na ba coiffeuse wana. Il se retrouvait tant ba musicien ba mandeko yawa. Ba restaurateur. Il se retrouvait. Basi Ndumba. Tolo bakape makambo ndenge ezali. Il se retrouvait makambo wana. Bato ba filmage, ba photographe. Bato ya kosalaka ba flyer, auto benga ka ba leaflet. Bato belé il se retrouvait makambo wana. Lorsqu'on disait ba monsieur ba betate, ezalaki ku oyo, ezalaki diriger kana ba musicien te. Mais c'était toute une gamme et sorte ya bato basaka ba commerce na bango na lolenge belé. Qui pouvait croire que Kosimba? Et qui pouvait croire que ça a 10 ans? Qui pouvait croire que Bantouana Bakosa les forts nyosoti le lo et Simbate, Tigala Kosimbate? Mais il faut le faire pour ces gens ici. Bazo sale sa communauté. Au contraire, ne konangai. Tolo bandenge nini pour que boyo que la biso. Bizamizam bioyo. Et comme malédiction bandeko. Malédiction sur malédiction. Tobine la kamabuto soukate. Toyebisi bino Deutéronome chapitre 17, 14 à 16. Bon pona mopayate. Boyoke la kibisote. Siko makamonzambe alobi. Bino boke à l'encontre nango. Pour que le résultat soit la nuit. Ozoma siko makamongo. Donc ils allaient passer. Nangina souke la wana. Pona kolobaite. Bandeko. Tozo makambona à la légèreté, nous avons cette capacité de punir, de rester avec des bons pasteurs dans la communauté. Ils existent. Boyibi bangote, mutokundima bango azate, bolinga bomona o fulani, po batu mingi kuna la kisasa, kombona toyebi yango. Alors qu'ils sont des impudiques. Ils sont en train d'abuser de vos filles adolescentes de 14, 15, 16 ans, ils sont en train d'abuser de vos propres femmes. Ils sont en train de vous escroquer à outrance. Ils sont, en tout cas, un canal de malédiction dans vos familles. Toloba, ou bien Tobomba. Malheureusement, nous sommes Tolobi, vérité, Bossibi Kelinde Moutuana. Beaucoup comme un ennemi privé personnel nangai. Alors que ngai, na sele loko mouama, be place on était. Dans combien de nos maisons na katia diaspora a bane belé, baza frappé,
na même terme mosusu bokoloba na fingi boyebi bino moko mingi baza bautiste soki autiste me bapasteur wana batikali koyebisa bino basalaka bamiracle mpe bozondima toyeba ndenge nini nzambe apambola bino merci mingi nakanisi message na ngai yokami yo oyo ozwi yango please pardon mpenza tindela bamosusu nakozwa succès te succès nini nakozwa soki otindeli mosusu ayoki yo nakozwa mpe mbongo te nakoyebana mpe te o soki totindi akoyebana te ata soki nayebani esali ngai nini ngai mpe nazopota mbangu po ke nakende koarrache motole na ngai ndeko na ngai naza mpe parfait te naza mpe donneur de leçon te nazali nde kokebisa yo po ete eza mosala na ngai kokebisa bato soki nalobi te ntango mopanga ekoya ebomi yo makila na yo na mutu na yo mokanda na nzambe nde olobi yango merci mingi nzambe apambola bino mpenza tomonani na mbala ekoya soki motuna ezali soki suggestion ton remarque benga ngai na telefone na ngai WhatsApp s'il vous plaît 00 44 74 00 63 25 62 na répété 00 44 74 00 63 25 62 de Konabino Sony Chabani. Bye.